Merci na balandi émission na biso na kati ya Malula Muzinga télévision. Totombeli babondi na biso merci ming. Bisika bivandi bango. Bao bazolanda biso ça dépend de l'air. Bonjour, bonsoir. Biso to en États-Unis to kopesa bonjour, bao bazan en Afrique c'est bonsoir. Yambo akobanda émission na biso to pesa ka ba mbote. Disons to ko ba partenaire na biso bazo soutenir biso na kati ya Malula Muzinga télévision. Topesi mbote na José Motopamba na kati ya mboka Belgique. Topesi mbote na koti na biso moko Teddy Mola ye koti ya makasi ya koleka na Malula Muzinga télévision. Topesi mbote na église Liloba na Nzambe nyonso tu na batu nyonso tu balanda biso na église Liloba na Nzambe. Topesi ba mbote ya trop toza awa. Boka mote ke lelo maman Brenette azaraka sur église Liloba na Nzambe mais tozo mona zotenga biso ba kombo oyo eza pas même pas l'église mais bango tu ba sape ba kelam na Nzambe. Lelo tozo yamba musicien makasi lokola chez la Putu. Tozo yamba musicien makasi lokola papa na biso charmante nokoli. Tozo yamba bango baza na mboka États-Unis bo mona ki ba single ya Nzembo ba embela ki defao et sali rage na chaîne na biso Malula Muzinga télévision bozo landa Nzembo wana en tout cas eza Nzembo kitoko bo consommer yango eza vraiment très bien bo consommer Nzembo wana non senga no bande ko na biso bo consommer peto memeli bino mafuta moko oyo ezo bazo kamwa bazo tuna mama Brenette oza chocolat banda na maboko tine longi partout eloko nini ozo sala mafuta na biso yango tozo sala ezo tekama na prix mokie eza naturel na ancien bozo mon eza naturel ezo tekama na prix ya mokie vraiment soki au contacter biso na numéro o nazo pesa bino 513 90 34 916 contacter biso na numéro wana bokozala près na mafuta o nyo surtout boza na ngo posa toko memela bino yango toza pe la belema na biso o bazo décorer ba salle pour na ba fête ba mariage pe toza na ba cameraman na biso o bazo déplacer pour na ba fête so bo contacter biso na numéro wana ke zala bien pour bozo moyen y occasion pour na kosola na bandeko o pas na problème à monique alinga pesa bandeko comme si conseil à partager en tout cas toza prête pour na bino minga kolobeza te ça plus tarder to koti pona robenga bandeko na biso to solola na bango to yoka est-ce que États-Unis za cimetière ou bien za cimetière te bit nini bango batika musique na Kinshasa ba yela awa pour le tota la génération na bango ba fali poupa batamine to moni ndenge bazo progresser bazo avancer pourquoi pas bango pété mais bango ba yoko vana biso na mboka États-Unis pe to yebi bango te ba yoka na kate to landa na loko nini sala ndeko la biso mobile shela lelo tozala naye bisika tozali naye en tout cas bozala connecter bozala brancher bobanga te émission na bino yango yo ya malambo ko sepela pe tokoyeba ndenge nini ba beteli ki shinjora na mboka ya poto kuna pona nini ba beteli na ba mama château bolanda bozala connecter tozo benga bandi ko na biso mibali tozo benga bango po toyeba nini ba ko expliquer biso bozala connecter toza en ligne toza en direct awa tozo benga bandeko na biso bozala connecté to baki na Malula Muzinga télévision déception ezate na Malula Muzinga télévision zo tomber noka ba produit malam na c'est bon na ba produit yango ozu yango au fini etangi après au tiers dans maboko tout ça après au mancé na maboko au pakoli eza pona ba kento ezolongola ba kento ozolonga ba kento la maboko eza produit moko eza très important OK toza en direct na papa ya biso bozala connecté lelo nga moko ndi na sana papa charmante awa tozo sane émission bolanda oui allô papa charmante bonjour Brunette Malula. OK merci mi papa charmante c'est plus koyoka yo na poko na biso awa en États-Unis na bamboka mususu déjà ba komi butu tozaka na posa rolando poto yeba po yondo za musicien makasi otamboli pe ba musicien o lelo baza ba ekoni ya mboka na biso to lingi siko to yeba makambu oyo ba kombata bazo sala pona ba musicien est-ce que papa eloko nini okoko expliquer biso eza bien ou bien eza mabe merci pour la question. Bon, pour l'analyse, on a la salle depuis combat et bandit. Oui, il y a eu combat politique.
bana obima combat politique ne bandeli ke na mboka na biso ezotambola bien te. Après bato mosusu bamibengaki bacombattant ezalaki ke bato baye juste tobundela mboka tolibere mboka. Par après so tolibere mboka mboka ekomotambola malamu moto na moto aza na misala na ye. Mais kaka na kati ya bacombattant wana bamosusu base transforme bakomi bapoliticien bakomi oluka baposte. Mais ntango ezalaki komba ebandaki ezalaki ke tozobunda kaka tolibere mboka me moto na moto aza na position na ye. Mais na kati wana bato bakomi ozwa succès na kati baye kozwa goût bamosusu base retrouve susu na kati ya pouvoir bamosusu bacontinue. Ntango pouvoir mosusu eye tomoni bato mosusu base retrouve na kati wana vole ya liboso. Na kati wana bato mosusu ya komba baza na baconflit personnel na bamusicien. Conflit personnel na ndenge moni biso na Congo toyokola musique tobandaka koyemba na bachoral église ba 8 ans 10 ans ba 7 ans. Pour la plupart de la génération na biso touti na bacatholique. Ah oui, catholique protestant. Mingi bato batangi na bainternat to bauti na beko tozala mingi na bachoral. yango bisa chance mingi na bakongola liyebayi musique pour moni na bacatholique ntango boye baza na bainstrument baza na bamoyen batiaka mpona bakoriste. Ah oui, emetre yo jeunesse na yo mingi bato mingi bayebayi musique koyemba kobeta baviolon bagitare. Alors age oyo tobandela ya musique wana na ntango tolongaka na musique wana ya église mpo tokóma nango babengi mokili mingi basuccès na biso ebandaka mingi ba 14 ans 15 ans ekoti baquartier ti 17 ans moto abandi oleka ba tv do ba 16 ans 17 ans moto akóma oleka na batélévision. Alors succès wana kwiti wana ya succès esalaka ke okoma na basi différent basi mpo basi baolanda yo obandi deya kogafe na baage wana 17 ans 18 ans ti osala carrière de 17 ans ti okoma ba 25 ans 26 ans 30 ans ose retrouve le mosusu na bana 4 5 6 ya bamama différent oyo obotaki bango avant 18 ans même. Wow. Surtout baconflit mosusu eza wana eza baconflit ya basi botana bango bafamille na bango bandeko na bango bana quartier na bango mingi eza baproblème wana siko soko osali analyse disons ya ba problème wana nde esali na bandeko na bango peut-être na ba ex mibali na bango o bakenda poto nde esali ke bakoma bakombata po ya komenacer bino sikoyo biso tolingi toyeba boyebisa biso vérité po oza musicien. En tout cas, les fanatiques, nous sommes tous la musique télévision, baza penga branché pour nayo. On a tous mon papa na biso José, motopam bazo comme la biso en direct le bien c'est une chanson très belle. Merci papa José, merci papa Teddy Mola. Merci beaucoup, merci papa Honoré, merci vraiment. On a tous mon balandine sonné baso comme la biso. En tout cas, merci vraiment, merci mina caméraman na biso. Ozo tama kasi vraiment ya ko supporter l'émission makambo surtout vraiment merci vraiment. En tout cas, papa siko to into tuna. Ndenge ba mama ya château ba tomboka ki pona Koffi Olomide. Siko lelo to ko mona qui si jour à kiti poto za ko ningana Europe za ko ningana siko ba kombata ba comme koluka ba befu ba bomayi eloko ba kombata bazo sala pona musique eza bien ou bien eza mabe ou bien bazo encadrer bana na biso pour l'avenir à bana na biso ba limite ba beba pour à l'époque to comprendre que makambo te le lorsque to comme comprendre makambo ou bien bazo sala kaka ke poto mona ba ka ba kombata ndenge to na poto to zo na biso ba ngunda na biso ya ba politique ba zili boye yango ba biloko na nyoso to zo salama ou bien ezo salama biti ya kwa
tolingi toyeba biti ya biloko oyo bakombata bazosala mpona bandeko na biso bamusicien banyata baeurope te mpo biso en états-unis makambo wana eza te makambo wana eza mingi kuna na europe sikoyo biti ya kwa oyo esalami mpo esalama papa charmante clairci balandi nyonso to bazolanda mpo bacomprendre mpo tozoluka pese la putu totya ye moko wana komba ezali tolinga mboka na biso ezonga en place ezala nde ezalaka kala mais na kati wana eza na bato mpe bana baconflit personnel na bato mais moye babimisango conflit personnel ya te mais na analyse oyo nga nasala nayebi ke toza na problème ya basi ya bato baleki ya bato bana ya bato conflit ya liboso yango wana conflit ya mibale yali ntango phénomène ngulu ye opesi musicien mbongo amemela yo ndeko na yo fiancé na yo eleki na yo ale mbongo wana atiki ndeko no na Cameroun atiki ye na Benin wana mbongo ayo mbongo apasi kanda wana mpe eza na kati yango monisien ekomi mobundisa bamusicien ezozwa ampleur makasi par rapport ya bapoliticien bayaka ti bakitaka na baéroport wana baorly baserventin banini mais musicien tozangaki moto atalaka ne azasala na politique te akolonga ta autriche na colère wana toya maneme soki na batrese wapi aya kobundisa o na comportement na biso ngai na kosenga kaka ke bamusicien to basangana bakitaka po to tosenga pardon wana selo yo ndenge olobi bamusicien nyonso basangana est-ce que Kofi Olomide akosala ngo papa na biso waze kwa akosala ngo Weranson akosala ngo Jibempia akosala ngo Aigle Fali Pupa akosala ngo papa na biso Fere Gola Deningongo akosala ngo ou bien ezakaka te na obia succès za nyonso te po bato babanda succès bazala baleka mais bon moto eleki succès so osali mabe oye kosenga pardon tala ndeko limbisanga soki nasalaki mabe na kosala susu te tochanger comportement na biso vis-à-vis ya bato baoyede biso misiki na biso mpo oyebana mpo lelo tokomala bapoto totambola eza kaka petit peuple wana nde andozwa pantalon na yo apesa pantalon na ye asombi ya pasi jaquette na asombi ya pasi yango bapesa biso bango nde bazalisa biso na bandako na bango ozali bapoliticien te oyebi ke musike ya congo eyebani kaka mpona bamama chateau rouge bajeune kaka ozomona bapoto wana mingi basacrifie vi na bango mobimba kaka mpona koyede biso bamusicien mais tozongisela bango mabe komikitisa eza mama succès te succès bandi lelo te succès banda kala komikitisa ezali koyeba mabe ndenge na oloba bango nyonso so balandi émission bayebi ke tosala en tout cas 98% bamusicien congolais so bandi succès ovivre derrière basi il faut basi balandaka yo mpo bamibali baya mpo bamibali babudaka obana ngo osali mpe nzembo mabe ya bude soki basi baobeta musike na yo to bana na papa mpe atelemabe bo lokola mama osepela nango tika na yo natiango ka donc tozalaka proche na barelation moko proche na basi ke mibali yango monaka meme na baeglise omonaka basi na bana liboso na baconcert talaka baconcert pasteur wana succès omonaka basi batondi liboso mona mibali batondi nsima abiki awa nakobwaka ndogo esimba toyebi réalité tokokobomba te soki mabe yali kosangana koya bazwi sale babengi bamama oyo nyonso ayebi ke nasalaki tozokotisa mpe papa na biso chez la putu en direct na biso toza na conférence biso nyonso tu namoni lokola papa na biso chez la putu mpo akoti na direct na biso oui allo chez la putu chez la voice neti bamingongo na shela wana eza na kata ba Los Angeles baaméricain bazondima ezosenga wana ke oui allo bato batosa ozomona so eloko nayosa yo ke toyebi ndenge tovivaka epuis na baorchestre ya congo salaire ezalaka te bato balivaka na baimpression peut-être bamiso elisiomeli omofude ani bakomboya te bapesaka na eza ozokumisa ye me oliaka na yo te connexion kaka bienvenu papa Shela allo allo papa Shela oui allo oui, allô papa Shela, toza en direct na papa charmante, en plus ça na yo, tozo landaka ka ba commentaire ba fanatique na biso,
En tout cas, merci papa José la mono komi c'est peli que papa chez la Koti. Merci même Teddy Mola la mono komi que papa chez la Koti. Merci même papa Honoré la mono komi papa chez la Koti. Oui, en tout cas, vous allez la brancher connecté, tous en papa chez la, tous autres na ka ba question au poto yeba. Bonsoir papa chez la. Bonsoir et bonsoir mon ami Wabankole. Moi bien la caillou Wabankole charmante team moi bien la caillou Wabankole. Merci. Ok, merci mon papa chez la c'est pour ma casse ya koyamba on émission na biso en direct. To moni ba fanatique lobi ba komela ki biso presque moi mingi. Ba lobi que papa chez la ba série na isa lokwa ba série ba fali poupa, eza ba série ba feregola, mais tozo mona papa chez la depuis Abima Afrique. Azonga tepe to mona eloko te ya trophée o ya mema na Afrique depuis Kenda ke musala uti ko sala kuna. Sikoyo eza nini o ekangai mama Brinette yo lobi oke ko tumbolela biso papa chez la mputu oyeli biso ye eloko nini o ye amemeli biso poto moni déjà a papa charmante a lancé le biso a leli papa na biso de fao na meka ko pesa d'explication besimbite yo moko en direct ba fanatique bazo landa yo na ebite nini o yo bongisi pona ko expliquer ba fanatique. Merci beaucoup pour ma question opposée là. Pour la trophée, on a eu un autre qui dans le néant. Avec un Winnie Tonia album c'est Malbosso na Yemba. Album là-dessus il y a faire il y a Tonia. Le trophée il y a pas trop fort on appelle ça la licence ça on a la bossani. Et qui m'a dit, il est tout sur la bohème, c'est Goya. Puis, n'a jamais trouvé, voilà. La première album, on a au Sala. Et puis, comme ça, on a dit que Mboko, États-Unis, na Katia, na dit maladie, convalescence, parce qu'il y a 4 opérations malamoko. Et ça me dit comment on a un matin, il y a répondu, le docteur a fait ça, la journée il va répondre. Donc, à la même il va répondre à YouTube aussi, là, on a ça, c'est un peu, comment tu vas sonner la maramout, tu fais ça à 2 ans, il répond, là, ça va être 2 ans, il répond. La qui est docteur a dit, on a su qu'on sonne la maramout, il y a un moment, elle a sonné la banni, maman, la salle, sonne la maramout. La opération site et puis là au monde vient où tu kufa bon biso à Los Angeles vraiment ma musicien vraiment baza vraiment té qui ne doit abouer ba te belé baza occupé vient na 8 kg asa bototé asa moko ba kenai ba moko et là asa moko awa to solo pe na wa ba ko le charmanto. C'est là où ça va dire, bah, ça lui pense, bon, ça m'a l'amour, ça m'a bêté. Ça m'a l'amour, ça a mis sur tout les musiciens, il faut qu'à tout ça la danse. Tu dis que biso la musicien va tous les lavaka la baloyembo. Mais ça la dit quand même émission na tedi mola. Na loba ki oyo, ya malamu ya vie. Et puis là ba hypocrite, ya ba musicien oyo to ça la lango. Comprends? Tout le monde a la moto à l'inganga, mais sur un alinganga na yoté. Wow. C'est ça. La musique, surtout la musique congolaise, c'est ça n'ignorant. Surtout la fin, la biso va bima bima li bosoala, le roi biso to ya to bima. Balinganga te biso to bima. Comprends? C'est pour cela qu'on a makambi la biso pour un problème yaka mais sur la sage. Oui, ba osolo là. Mais sur la sageté. On a mis ces bélos, on a zengra, à fier, à impoli. Je comprends. Mais si on dit que bima na makamwane parce que nous sommes sages et puis la famille moi bien. Donc na moni pe awa pire petit na yo Clément. Place on a salaka. Pourquoi la salle sous place on a tena ba na koluba les réseaux sociaux na koluba tala mutu tel ba sala nga bo jamais na koluba. Mais koloba na yo wenge tonya
kolonga na yo wenge tonya kokota na kati ya quartier latin ozalaki aimé ou bien okutanaka mpe na bakumu mosusu mpo bato bayebeke voix na yo il faut yemba koleka plus que fali mpo moto ayebi Sheila Putu soka yoki mpenza deuxième wana ndenge omata yo kutu na Lacoste bandaki kokunda ye siko voix ngo wana biso toyebeke yo kozala parmi les deux premiers oyo baza lelo vivant oyo tozokumisa lelo Papa Hervé Kolorumba Aigle na biso Fali Pupa toyebaki troisième cause la yo tolinga peso soki nzeta mbila so tolinga to peso kombo nini yo ka muto ngoro ba kombo wana mais lelo siko tozomona voix wana eza lisusu te tozomona ka les deux premières na biso bato bazoke liboso eloko nini ozomona biso kaka opération muto sali yo bongo ou bien ça ki bakumu so po kutana na kati ya quartier latin et pas vient na biso mopao. Bon, moni, baloba mokili, toute vérité n'est pas bonne à dire. Oui. Et puis, on les alliés, les réseaux sociaux, la vérité, on se souvient, il y a ma camouya, tout le monde a mokili, na koba na koitala, on a été na katia, réseaux sociaux, na ma camouya, surtout, surtout, il y a ma vie privée, na koloba, on jamais na katia réseaux sociaux, pour mon tout. Atala oba oba atala ba fanatiko bazokoma ba question mususu ba ina ba tuna banini mututa sa ba problème na ye oui oyo aza au privé akolo mangwa ko itala on jamais na misa batu aloba n'importe quoi bitumusu ko ya kufela ngona na mutema on comprend on boni ko bana oloba nyoso tuti na ba réseaux sociaux moi nga ba to zo loba la bango wala o ba to tuna ba question misusu olinga oloba mabe po bayina yo misusu olinga olo ba vérité on soko la vérité même talo olobi no vérité mais bayini yo ka po lobi vérité comment quand on te sale l'émission na te di mola na lobi ba vérité mais faut mola ba retour yé mais oyebité ya ko pela ko loba ko pela ba télé na ba réseaux sociaux te omoni siko ndeti biso tozomona siko yo komi kobanga baretour mais yo ntongo okoteki na monde musical osignaki ke oyebisa biso ke toza desite olakisa biso talent ya Sheila Putu oyo bana Dallas babandaki kozela siko papa na biso charmante yo oyebi Sheila depuis mpo boza bamusicien siko komona ndeko na mobali Sheila azosala baintervention oyo azoloba eloko nini bozoyebisa bafanatique papa charmante te nazo comprendre Sheila c'est la cala na s'il vous plaît la gamme alors on réunit kala moni va senga lelo yo bato lelo mingi bozo mona oyo o bazo réunir so ko tuna ba quartier ba uta okuta bazali déjà tête orona donc na yebi kala ayi musala musique ba bota mala o la musique na nzoto ko longwa te tant que yaka ba couper talaka o za payer anglophone tant ko ti o bon salon mabana avant la plupart il y a une génération de biso en tout cas de 20 à 25 faut voter déjà ça va comme rare mais alors au salon mabana ko fan salon mon ya sur mukanda au vendisi adresse pour mboka mondele fois adresse bata wana nyoso osenga yo tozala concentré na mama musique solo bake papa Sheila Putu azalaki na mukanda te bozolanda azalaki na mukanda te niya badia kobongisa na mukanda biso tozolanda ndenge bozoloba na nde bafanatique bazokoma papa Sheila azalaki na mukanda te siko papa Sheila bandobongisa mukanda siko mungongo wana eza kaka bi eza te alobia tant to yaka to katisi na ngamba mboka bakaya esenga to kota na kata système donc adresse ba papier ko vandela na mboka wana ba assurance médicale ba makambutu o bandeli so vie mususu to yo muti de ko sala full time ya musique moi tant on est la kamwaga pour monde alobi te kabela wa beli médecin le bien dans la repos a respecter mon yo moni bakaya baliwa ba cloud na so ba okupa mais papa Sheila ba fanatique na o bazokoma ya bana yolo awa balobi ke yo ozalaki déjà marié ozalaki na mwasi oyo azalaki déjà na mukanda pe oyo azalaki déjà na vie ya bien to bokotanga mama na biso apasa je sali mama na biso po aza madame oyo apesa biso lelo bana
toko bimisa bakamne na réseaux sociaux mais tozolo baka bref na mukuse nde ba fanatique na so bazokoma balobi ke koyoka ke ozaki na mukanda toza lokuta po bon bayeba ki ke yo il faut la parmi les deux premiers records à la les trois mais ba comme komona watande muta comme ko la place ya les trois wana siko yo chez la putu aliro la ki biso na quartier latin na kata wenge tonya kutu to kontete po kuna kutu ezaki le mais na quartier latin bobeta bino tuna ba Gibson na ba Fali boko minini boko makabien bofi soko fingi na bloqué boko makabien bobeta ba Gibson na ba Fali ba Ferregola c'est le kutu ba obi azatala les cailloux si vous voulez prendre biso ke makambo opération pour faire bongisa vie yo kanaki na ba fanatique neza yango te ni nozo yebisa bango siko na komi tunaka Yesu na putu na komi tunaka tomo inde Kaibeki yango réponse yango na répondre bino bolo bino ni papa Charma ça nini acha cœur oh c'est que ndenge chez papa chez la zéro ok papa Charma tu vas reyombela bien mokie pour na seplisa ba fanatique amalu la musique na télévision papa Charma tu balobi pe balimba yo ka ngongono po chez la puta zongisi bango lisusu arozon c'est bien pour na zongisi bino penza bien te papa Charma est-ce que vous conseillez la petite télé ko moko pour te reconnaître que nzembo ezo tambola makasi ya defa oza ya yo tozwa bakulelo pasi pe mawa biga nsumbu defa koni na yako kende sala tango ya bonane ilanga ya miziki ya Kongo misisa nyonso ekokatana pena tango oyo rumba ekomi valorize lele mama inete mujinga sala mputu selalanga lele très joli wow artiste congolais atambola la minduki na nyonso sur place bolandi bino bato betembele yoki yango siko nini papa Sheila eloko asali Sheila putu bayebi susu babi eloko osali wana ya moke ezongisa bango na mokambila mpo bayebaka eza yo bafanatike no bakomi babefo ozongisa bango kaka na Irene mokambila tozozela nabondela kaka na banzambo mama mpona bia lisusu eyuyo mama bebe de classe bravo okikene okopane bon ngai omoni olobi mpona nde bamasa babimi bafali babimi bafere babimi baheritier babimi batala bango eza tala bango oyo epesameli bango ngai mpe naka boye lokola nani nakufi te nazaka na mokili epuis naza na matosi nanga matosi nanga nanga eza donc tangasa bapesa yango tande bapesa mpe bamasa bakomona lokwa makambo te sesoni nango normal bakomona ok papa Sheila bazokomela biso awa balobi ke ezozwa retard émission baza na posa balando semaine oyo na ba 15h30 na malula muzinga télévision est-ce que oza disponible pe opesa numéro téléphone il faut kobenga kana na malula muzinga télévision numéro tofichaka wana oyo nyonso toza posa Sheila putu numéro téléphone il faut benga kana na malula muzinga télévision non naza dispo na ba émission na oyo nyonso to bobenganga nazala dispo parce que là naza mona mosala ya bafanatique na nga epuis ya bato nyonso to balinganga na baoyo balinganga te naza bana mosala na bango naza dispo ya koexplike bango oyo nyonso toleka mpona ya vie artiste na bango Sheila mputu oyo bango balingaka tikala jamais décevoir bango surtout na malula na malula muzinga télévision
la télévision na la pêche à me redécevoir bino parce que bino ne siko beaucoup ko valoriser siko c'est l'amputu na moment pour ba fanatique ba yokanga kala ba yokanga. Ok, papa charmante balobi yo po oza disponible po bazana posa kaka émission yo na chez la boyemba pour na baker yo ota baker. C'est grave. Musique ya kubota mayali ba ya koyekola biso tobota mudango ekolo wana njoko akana kungi osilo na lota oyemba po ina biso mo bato passer na toboti bana nango to voyager nango eki bilingi ya mokili na yango so ba kasota film ya makambo so tomona ba parents ba pese biso te musique ila biso na plateau on respecte la musique. Ok. Pour la musique, tu écoutes la bango, tu écoutes la bango. Là, je suis pas un parent là, on va la souba haute. Bah, on monte, bah, on y a qui. Oui. Oui, bah, chez la. Nini, chez la poto, ça la faut. Au comme atteindre un niveau à CLU. En tout cas, binopé, la guerre ah polémique exact tout sur la bien déjà polémique te le but à comme atteindre un niveau à bina fili alors comment atteindre un niveau commenter quand les nations bandé ba commentaire bazo commun en tout cas aucune idée na ça kunate ba le but comment atteindre un niveau ya bina filé igwe et Ige. biso tosali basecteur ya banzembo toyembaki na baungetu na tona banini bato bango balobanga na bazalaki te bazalaki te donc yango inutile nako banda koexplike bango ma mosusu te donc voilà quoi. Ah oui. Oui. Na YouTube, na compte na YouTube, Charmante Okoni. Oui. Okuta na 96 déjà. On a quitté na 23 24 ans. T'as signé contrat na Jack Music et mis album na Salaga Libanda Mboka. Bozola. 96 ils ont dans Keboy. Bozola. Na 96 déjà biso to signé ba contrat. Bozola. Na maison de disque. Donc lelo tu vas aller à la bande à 29 ans, tu liaki au fait, tu voyager. Ce que on t'a payé comme on n'a pas beaucoup, on se maintenir gâté, voilà, yo et là. On a ce blanc où il a mis. Il y a su qu'à va poser une question, balobi pour te clôturer, bango ba komi déjà boutou. Et tout na omo na bata ba ko ba boutou ba terrope. OK, merci to to clôturer mission na biso. Balobi ke bo pesa biso raison. Ba mama ya château ba beta ki sinjora ou bien ba beta été. Bino ba musicien. En tout cas, papa charmante, chez la pote, vous en direct qui a fait sa réponse, binomi balé. Ceux qui va bétailler, bien va bétailler, va fanatique, na bino, votre baso, comme la bino, bino, fanatique, va comme la bino, question pour bâtir la bino, na berère. So, vous a pris date au coco, mais, bon, puis sa réponse, moi, vous allez valable, pour la fanatique, nous va CP là. Bon, là, il est charmante, basengi mutu moko te basengi bino mibale sikoza lokola opinion na yo na papa charmante bopesa yo pe pesa ye pa pesa ye bayeba siko ndeni bakosa baanalyse na bango. Bon net ngai opinion na ngai chez l'amputu moni mwana nani kisinjora zaleki na ngai zaleki na ngai babia ndonga shoko ola na ye grand frère na ye aza master na ngai to bani musique ba période moko na ba babia donc naza vraiment na rôle roloba te parce que omoni na mokili baloba monoko so moto akufi monoko nde polaka liboso oui monoko nde moto polaka liboso yango moni
ya kobandela mosusu ya kolobaka bato mosusu bakaka bamaîtrise oyo babiso bamisusu toza nango te comprendre biso basila mputu bafingaka biso to balobaka banimporte ko ebele mais nayebi ndenge nakosola mutu naza na façon oyo nasolaka na mutu so nasola mutu amona mbala moko oyo eza kati nanga mbala moko ozo comprendre ata nde naoloba boye bato nyonso baolanda biso baomona oyo eza kati nanga bamonake garso mutu wana aza sage donc sage kati ya mutu wana ozo comprendre mpona ngai bon toza na soka bacongolais ye moko ayebi erreur nini asalaki akotenga bango kaba pardon parce que namona eloko nini akosala te oyo ya Papa Charmante répondre à biso très rapidement. Papa Charmante merci la question qui sinjo aza pire petite sœur oyo nayebi kala et puis depuis ntango akumi mpe paris tosololela ye tosololaka vraiment soki mwa berere ezalaki balimbisa ye asenga mpe pardon wana osenga mpe baartiste nyonso so oza na problème na moninga ata ozala patron obandaka kofuta sobiki oyo nafutaka siela te to nazwaka nzembo na ye natie na nkombo na nga na sase nalia senga pardon oza na 2022 nga na kosengaki bato nyonso bana baproblème ya bato basenga bolimbisi to avance tozotelemaka mpo towana baproblème ebele ya bakanda ya bambongo ya babasi yango nobaki meme mambo bakombatan meme motu nyonso wana problème ya moto osengi pardon nzambe ayebi ke soki mabe ya monoko ebetaki libaku chateau riche wana ozomona chateau riche yango nde moto efabrike bastar congo wana baa bamama korespecte bango makasi tala basi tobanda koleka na tv te mapoto na kolektion na télévision bango bosala publicité mpo bozwa mbongo mpo bosala bacœur esika kongo ebimi mpo na petite fleur efabrike touti na nenga na eloko te outi na mosu na collection ya pambe toboka antalo toboka ozalaka même mpa na kesi mpa na bino bato mobo bavandi base sacrifie bafabrike yoki ema fo torespectaka bato wana makasi Papa Charmante disponible pour Nabino chaque en direct beaucoup takade belé beaucoup tinike beaucoup tisoli 520 beaucoup take belé partager un peu de mission pour bon peu bazo kapura Nabino pour la journal lelo en tout cas totiki ba musicien na biso ba pe ba biso to continuer de to misana ko continuer merci papa Shela Putu merci papa Charmante to se pe na bino makasi en tout cas la musique à la télévision en direct na mboka États-Unis toza na ti toza na te totiki bango base reposer na papa au revoir au revoir bye en tout cas émission na biso en tout cas bande comme futa yango ezali bobo sanate bo contacter nga na 513 90 34 916 bobenga nga na numéro wana po bozala
prêt à cause de mafuta na bino babiloko la bino nyonso to ezana ndako pa malula muzinga télévision et c'est yaki on a le émission le loto suki a ba gros bisous papa José Mutopamba tala caché la puta le lion na micro c'est que bien à chanter bye bye.